Papa, obeti te. Obandi despe. Okanisi si. Ah, eyenga, eyenga, keba na bimela mela. Oyo obeti nanu bale te, bozela moke. Match retour eza te. Mupasula. Président, icône. Masanga bobeta. Ah, ok, merci beaucoup. C'était pas facile. La journaliste Mbanga Pamba 5-5. Tokanye, toke match 0-0. Euh, moto akosa te okomele biso tobeti bale eke bien ngai azalaki na milieu mpona kosoutenir équipe c'était pas facile bambangu na ngai na kimi wana ekaka banga bale moto moko akana ngai na me tokosamba après na porte plainte alinga bambanga bale po tellement motivation eleki mama ofandi na kiti okimaki te yo mama unasali kuna lolemo ninga bimanga pema yo moni leve wana moninga no travaille leve tokimi bale fo ozala na kwiti po C'était pas facile, mais c'est ça l'amour, c'est ça la vie. On ne vit qu'une seule fois. Merci beaucoup. Vraiment, na comprendre que poto eza na bilengi nango. Donc merci beaucoup, merci pour na bandeko tout balingaka biso. Tokobeta match retour eza mais kozala na Bruxelles. Donc na Bruxelles tokopesa date nde tokosolola. Donc nga naoloba naza micro te. Eh, papone. Mais avant na tobeta. Ah mais avant na tobeta match final, match d'adieu. Au cas où soki okotika biso avant 6 mois, problème eza te. Nous on est là et tout. Vraiment naza na bino mibali bosalela nga tobengana soki match esili tokendaka bayebisaki ngai et tout après nini tout ça mais par rapport à nini nalobi ya aida ye moko kado eza olingi opesa sikoyo yaka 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 oyo nyonso aza na mwa 20 30 50 tala deja moto akanisi aida voilà mwa eloko mpe yango wana merci beaucoup c'est ça qu'on appelle l'amour na compte ya famille ya bibiche tuseku na mama kuta ye match ya sabine omoni hein mama na ngai aida celui qui tra banani baza na mwa eloko kopesa bana auti mosika ya dada ya dada ngwa bana mabidi yaka s'il te plaît mabidi viens nkela yo mpe yaka yaka président sala bana plaisir président ale bosala bizu na ida azwi mbongo pamba te babizu oyo oh, famille mobima bopesa ye c'est ça qu'on appelle l'amour bandeko bauti mosika nga nautaki na états-unis namoni communauté congolaise ya cincinnati façon bayambi nga nazwi babasket oyo nyonso aza na problème olataka 44 43 42 40 mata benga ngai richi nakosi yo oyebi ti nazwi biloko na états-unis napesi merci na bana ya cincinnati mabidi un mot ah, mbote na beto Prince Mabidi mobali ya lolendo garçon à lèvres rose nga mutu nasala nasala kaka yango te nasala mpe na en tout cas mesepela mingi kokuza na Paris nasepeli mingi komona Paris Eh, donc euh, plaisir ya trop eh, Paris vraiment ke bogar ndenge balobaka Paris eza kitoko Paris eza bogar eh, nyonso tu deja bato balobi ngai ngai eloko nakoloba eza kaka nazosala mwa litangi moko ya mokie mpo bato tu bacomprendre grandeur ya nzambe awa tolobi lobi me tokipe nzambe te nazosala mwa litangi mpo tocomprendre grandeur ya nzambe Totangi na litangi ya yambo sana bakristu ba Korinti. Tango Yesu Kristu amemata na ngomba ya mangengenge, Yesu Kristu memata na ngomba ya mangengenge, Satan le diable amelanda Yesu Kristu. Lere Satan mekuma na ngomba ya mangengenge, Satan le diable amesonga na Yesu Kristu soki reellement oza mwana na Nzambe mibwakama tokotinda baangelu bayamba yo. Ale Yesu Kristu ayebisi Satan sia. Yesu metu basia na Satan banda tongo ya lipa nazwi te, bongo soki nakwei nabukani, yo nde okopesa ngai mbongo ya nsima. Ngo bandeko bana ba Nzambe, liloba lya Nzambe wana. Merci mama, merci beaucoup. Paris ke Bogar uwa Paris mpila mbongo ke kabwa mabonso masangu. Merci président. Oh la oh la oh la. En tout cas, yango omoni nazosala mwa kunga mosi kuna ya bolingi nzembo nini yango naniaka merci merci bolingi nzembo nini kabidi nakosenga oyembe nzembo ya mokonzi ya mboka héritier watanabe eloko moko ya wata s'il te plaît nayemba ya wata Deborah Ngemesimba kwakwe na bakwe faible me se retrouver me vila bashila nyonso a Nzambi loge chitunga chitunga yo te sala bien bebe me pangusa pinzali na miso yo yinde yo yinde motakoka Deborah ve mota presente yangi epai ya pasi beto na beto otanwa maosa otanwa bobetele maboko s'il vous plaît mabidi bobetele maboko Deborah na kikongo héritier Watanabe ba œuvre na ba œuvre magoda mpe ayebi kobina magoda bon nkela aza mwana moke moye bapesa miko eza te ngai nakoloba na place na ye bongo to bongo te kele azomela lef oyo kindoki te polise auti kotuna ye a 7 heures tu es encore là oyo ngai moko naza papa ese où est ton parent abi moi même je suis papa nkela oyo bozomona lobi tozalaki na ye na héritier watanabe na champs élysées ya nkela to yanga non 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 nakangi nkela nakotisa loboko na poche boye 4 préservatif nabi nkela yo okolata ngo na motu to wapi nkela ozomela lef amata na kiti boomona te abimisi nkela nkela babimata na kiti bon napesi nkela bana bana ebele baza baye na bamama na bango bazokanga maka pembe na nkela on vient on va jouer na oyo tata na bino surtout mwana ya alisala mama mwana wana kanti loka azwi moninga ekela un mot mata mata bato kuna basengi c'est la voix du peuple mata na kiti eh. Nkela azwi visa Mark Auza aza na Kinshasa. Oyo esengo te. Ilunga aza na Kinshasa, Nkela aza na Poto. Dites amen. Bonsoir bandeko. En tout cas vraiment tina koma awa ezalaki vraiment problème. Ezalaki problème. Nakomi na nabimi na ndako esika tofanda wana. Nalinga nakatisa nzela nayoka jeune fille moko boye agangi faites attention les enfants bandeko na nga natali na gauche mwana aza te natali na droite mwana aza te nalingi nabakisa un pas deux pas eh, toi ah. Natali na gauche mwana aza te droite mwana aza te namonaka jeune fille wana ayeka boye bebi ça va nabeti ye kara olanda papa bino kara mama na bino kara leta abendi nga po abenda nga akatisa nga prince mbala moko asanti na plike alo po oyo eza liso ya mwana moke te tango sikoyo atali nga bianga mpe natali ye alobi pardon papa esili wana te avanga na ya boye nazala na peti na ngai boye tozala na ye esengelaka nasepelisa ye kaka tala kaka voyage nalobi te nakosepelisa ye boye te kote na wuti nayebi kote nakende nayebi te tika na miprotege nalobi te nakesomba kapote na pharmacie ya nakomi wana na pharmacie nalobi kapote eza nayoka jeune fille moko jeune fille yango alobi wi ezali papa e apres ntango abimi boye atali nga natindi yo nga alobi te eza ya nga moko alobi mais malgré ya ye atai na ye sesilaki nayebi te ayebi tai na nga to ndenge nini. Esili wana te. Omoni mboka na biso mpenza moyibi ekomi makasi na babasi. Jour mosusu kaka na victoire natelemi ka boye. Nzoka fille moko abandi kolandela nga, alandela nga. Ntango nazwi ya mwa kidiba moke, fille wana akotisaka maboko na poche te, akotisi. Ntango akotisi, chance nga telefone kuna ezalaki te, mbongo mpe nalongolaki yango. Fille wana ntango akotisi maboko na poche, ntango Kela na kati yo te maître Kamikaze azawa alobi eloko te malobi kaka na ye biso azawa maître Kamikaze. Ok, maître. I feeling you now. Après ntango esili wana si wana akoti nga maboko na poche nakangi ye boye nalobi mama likambo nini na poche na nga yoka fi wana alobi papa nalingela olox donc lox elungwa awa ekomi awa. Merci beaucoup. Merci beaucoup DJ Benetti, merci. Voilà maître Kamikaze. DJ Toms pour continuer musique. Oyo bandeko na biso bapreparaki mwa quelque chose eza kuna. Merci beaucoup maître Kamikaze. Tokende tomela tolia ata mwa eloko. Papa afula tokende kuna na kati tozwa mwa eloko. Ah, mpona baninga ne bana te papa lapesa avant bana baninga ndeko alela boyoka ye bana mike baza wana mpo nasepelisa baninga na nga bana elela tayaka koti mawa mawa buleke nalela ya solo totika kaka. Bon.